Balandeni. Na ba nzunzo zango na plateau boye. La sori c'est quoi talaga itepe so photo fani sawa. Na batu musu bando sa bakale. Bakadi ya mogo. Asa kale te biza tete peto na makamu. Pekoto na peto da na ba show. Pekoto na mama. Ni na bosa la comité info za. Bunza. Oende tolinga bata boye. Si. Ba moto na ye na bosa ni te masala nga moko jamais da. Depuis au banda kotuna batu, tu fais quoi dans la vie? Au plus ça nani musala, mais chez Tatou, Grèce, Athènes, ici eza moko ya kolia. Bandeko, communauté congolaise nyoso, toke de pas ba chinois te, ba nigérien te, ici eza moko ndeko na biso congolais. Tala biloko nyoso, gunyoso lingi, oko lié la kaka awa. Kokende bisika te, ndenge Jésus a lié ça 5000 personnes. Ndenge pe Tatou lié ça communauté congolaise. La salanine na mokili pour la mériter Dieu soyo. Kutana chez Tatou. Et voilà, bonjour, bonsoir partout. Grâce à la Nabiso, grâce à Masolo Europe, Ezali, Oyo, Nicolas Bino, David Momel, M6, Kosinalida, alors, la Kata Masolo Europe, tu dois presque battre les deux, niveau ya internet. Lelo na poko lelo tozala na plaisir ya kuyamba mwana mwasi wa bengi na poko ya Lilimbuyi azali moko bana oyo bakipaka makambo itali actualité ya artiste musicien Ferregola. Lilimbuyi azaki na destination azaki na voyage moko esalamaki vers Paris azali quelques jours aye kozonga. Mais ndenge na yebi Grèce ndenge tapolaka ndenge na yebi Grèce ezalaka mutu so atiki Grèce azalaka fuma mingi te na idée ya kozonga mboko mingi baposenga ba question David azongi limi est-ce que akenda ke simbite azongi ou bien akenda ki amone loka malonga te azongi na yebi artiste musicien tikala rappeler bino ki artiste musicien Ferregola abimisaki dynastie. Félicitations. Alors, nakokota Lilimbuyi, Charlie, les noirs pour Fungolanga plateau, Poto Yamba, Maman Lilimbuyi, les retours, les paris. Moi ça parie moi ça Grèce. Moi ça parie moi ça Grèce. Nous sommes Bali. Paris Grèce ngakaka. D'accord, Lilimbuyi bat basota la bino partout dans le monde entier ceux qui osent les Camerounais ne connaissent pas toi dans le monde entier. La personne qui a la bagoloise nyos au Hollanda na biki bagoloise ba Hollanda nga bagoloise bagolois ba Hollanda ngai alors nazaki na France Belgique nazongi siko mboka na Grèce. D'accord, mboka no Grèce tikana pesa mbote na Laskoni Mbunza pesa la mbote na Niclette Samu de Paris kobosa na tête sous champion Eric Lama Ketema oyo azali na kati ya mboka ya France place bazali kolanda biso. Alors okendaki ozongi voyage l'équipe voyage l'équipe très bien o matabiso mo vraiment bouquet voyage l'équipe bien et l'équipe vraiment très bien par la grâce de Dieu nakendaki na mwana tozongi na mwana si mwana tikalité tikalité abetera tout les padres tem da sola ikite beta tout kaka o sa moi 5 jours 4 jours toye bana mukanda oso esalara. D'accord. Lilimbuyi oyebi ke mingi badutaki mingi na kozwana o mukanda na poto mingi bakanisaka ke ba TikTok na bino na bosala ka eskizenga nini passeport la tsaki ya yote tango okei ozongi yona bato bozala na ba par rapport wana tembezaka ko be tembesila tembesili ba loba sumni Lilimbuyi ki azongi 5 jours ba loba tela beti bango kao au mwana les padres gauloises. OK bita voyage non d'abord les aki à part ko kenena na mwana bokena osani na France. Non ezali ka papa Hervé je salue papa Hervé dada ngwa bana les patriarches dadi mavungule Amédée Markenzi
On fait Kikobo. On fait Kikobo Masananga. Biji Mavigombo. Bon, ils allaient à l'époque. Habiter petit nangai, le roi a dit à la bête il faut habiter à moi tout. Pour habiter dans un canaka, là, moi va voir il me taper ça. Habiter faut habiter à moi non tour. Alors on habite qui tour au moins 5 jours. Pour na autant à moi la temps à 5 jours. Tous on a biso. J'ai les padres ngate. Différence ni au saki to me ko solo lango ale vous mazala l'aise to beta masolo ya papa no faire ko la to beta pe masolo ya vina pour après voyage na ngana za banque te na ibsa ka batuke na ibsa même Charlie le noir na ibsa on ngana za banque te pour na bombela bino ba problème otika kinga na mboka na kingi na mboka mais o etika o lobama na simaka ya ngana na opesa rapport est-ce que koto kendaki au monde yango bien te ou bien deni parce que ça moi passer so yo mutalungu Grèce eza kwa bimina kata libulu akena ye akomi France mais yo comité France est-ce que mon France a bien entendu ngo bana yo kana sango depuis Afrique ou bien au CP na makamu mo yo mona ki na Grèce non ngalo Grèce non ezaki ke na kenda kité na kenanga libela na kende po biso tout to za rappeler to leka to uta banzela ba maya ba circuit to kota ba Grèce ou ezalaki destination eza France alors ezaki souhait na ngate na kende France ezaki ka lo mo abrisque papa va tindika mutu na mo katela petwa na billet bon ba katelinga billet il faut le mois jour bo la zape na choix tetala les padres abeti na tour ya moni ke na kende France na zone na kende te pona ke vanda libela ezera juste tour mo les padres andime na beta imta linga ngate pona ngala linga na vanda na zela ti jour no bima mboko pona la mamo be no sana na Grèce. OK lilimbu yo za mwana mwasi to mekana osora na maleme na bibinu boza mbangu ngasiko na OK no maleme par rapport ya ba fanatique batalanga yo za mwana mwasi tango tsaka makamu no nyonse za kaka papier RV angope asaka marié yope okokoma pe moi c'est papier RV te po oza petite sœur ya papier RV siko toloba siko soki un jour na peso exemple okutana mobali ye azane mutu ya fali ngana otanga komo ngana za naître so okutana mobali na vie na yo j'espère ozana marié te ozana marié te voilà te to mola voye comme makamu ya vérité comme lo ba on a sei non on marié te si OK oza marié te so okutana mobali siko aza mutu afali nak na bino mais kana osona bato ata biso nak na bino fonctionner ne identité no faire mutu to ebio moi ça na mutu affaire si appela gauloise 100% Lili El Madre il y a les padres bon mobali nga na bala la vie bala ngas pardon akita mata auzara gauloise akita gaulois akita mata auzara gaulois soki ye aza fali ya makila ye pa aza fali ya makila te aza muta fali poko kuta pina jeune moko tonton mo bongo bien noko moko ya bien azali muta fali ya linga pe vérité to so la vérité alinga de faire makama faire kutu ya linga ngote siko ndako ezandeni dembe tumbe mo ya faire koto ya fali ou bien ezandeni azam bazanga to sola na hotel lycée so to lingani to yoka na biso les ara na comité ekoma surtout ekomi na oyeba ndeni na koyo pesa réponse na plateau pour le moment na pesa na réponse te pour na ça célibataire OK d'accord comment on a fait dans mariage na plaisir mais il faut abeta nga pena jour na obala les padres muto obeta oui les padres muto obeta jour na obala papa Hervé muto obeta bafi musuba kuma loba kanga place wana biso peto akabata fere yeka ye moko kaka papa Hervé moi za bafi nyonso nini ye akoma kaka ye kaka non nga kanga la nga télé padres za batu nyonso pesa des positions le roi biso to pesa ba position to ba fana kuti biso to ba fan penza ya les padres to ya penza to teka fasi il a teka fasi muto ebi lilimbu ta zate muto tout aebinga teka fasi tu as fan les padres la faire teka fasi le roi lilimbu les padres peso makambo d'accord bobimisaki si dynastique toloba lisu nini toloba nini dynastique to tsela monoro na yebite toloba nini vela nga laskoni mbunza ya yo mo mona te odi ba konifoti basala ba analyse na bango ya ba lobaka trop que mais na moni si comme muto lo bazati il est pas de bêtis bango chaos sinon l'autre là zone sous studio bongo te
David Nombele ba bwana mutolo ba te dynastique na terrain les pas à travailler à bientôt là ba ozwa un clip déjà papa a fait déjà travailler clip ba dada ngwa bala bazaki na kati idée wana fiskele bazaki na kati idée ya wenge esanga ne susu ya ba mikolo wenge musique vuma BCBG mobimba basanga ni susu na maison mère na wenge ya kala wana ya kala ba yeli susu idée wana ndeni rien fait idée na binote non il te fait c'est vraiment la kisiti c'est nta fongoli nzela pesi idée na ye ba mikolo pe ba ye na idée wana fait nta bandi ate dynastique bengi ba master na ye ba yemba na wenge ba sa mwa ba na bango mpona yebi ke pesi keto pesi bena keto ba leader ebele to yebi ko pesi keto ko le premier volume non faire dans le premier volume déjà et bête on s'en faire travailler dans la album dynastique l'album na biso moko faire travailler pour faire aller à bango aller scotal eyembe la lepard nda yebi na loba bango ba sentir que les padres penza yembi musala ezana mais le premier volume papa va dire premier volume na travailler ko tout mais deuxième volume vient na ngai nazo ye pino yebiso on n'est pas droit to tikala na ye na rumba obi rumba congolais c'est ça maboko les padres ni c'est ni oyemba rumba trap na rumba normal au faire bana beta bo senti moi différence c'est ça te faire et pas na ye différence c'est ça na trap na normal nous sommes tout oyebi monde entier oyebi que les padres côté wana a échoué na trap na normal to ke na bango likolo est-ce que robeta est-ce que ba obeng c'est na wingi wana mobimba na ba wana yebi te ba wana yebi te ça ipe na wingi wana pe liboso te wana yebi te so ba obeng c'est wana yebi te pourquoi on mouvement na bimeza ndeni siko bon pourquoi mes abos faire déjà papa avait déjà à Kalaming te dynastie besoin de premier volume deuxième volume Kalaming te papa avait la sango ayemi na baninga li ba musicien et ba utana bango la maison mère alors déjà la clip peut Kalaming te là sur moi auto banda moi auto ça pardon on lancé déjà ba clip on lancé déjà ba clip ba concert peut za ba contrat mais papa avait na fongoli te alobela biso boy mais ala ba contrat déjà signé Kalaming te tozo beta Kalaming te les pas do ba no matavion kita o maka us vodi makura lobara avion comment le roi wewa je salue vie nanga bambote belé bien créateur ya tika ngate yo yebi toujours oui nazala mwana mobali moko Christian Lukoki poto na poto ba yetuna ye na no question oyo mukando yo zuana j'espère que groupe a fait le temps où on sa ba voyage na mono on sa ba voyage nyonso pour yo ezaka pas problème c'est pas problème c'est pas problème poni mukanda no batu ba fi bazwa mikanda na poto batu ba tranquille poni mukanda no ezalaka il faut ça batu mal à l'aise parce qu'on a évité pour na lilimbuyi o ezaki na yebi batu te batu ba luka ndi tranquille na mutu musuku na linga lilite to sola te na yebi te to sola pete restaurant te na compana na on a za siko lilimo be ya faire fi a disque li susu liko na ngo ero il faut arabe bon ba fi mo na loi da batu na bi bossa na biso na bossa na kanisa ka bande côté oboka ka muta Luanda mettre shisha mabele so na mapeka poto do yeso akangi okati okufana na mulungete okufana na sola mapeka ya poto sikoyo mettre shisha mabele place azali mwana elaka na tiki place azali mbote ya tolo na bosante Vanessa Mouya place azali na kati ya Paris Rei papa poto obima bientôt na bi kozana ko moko bo après ozana biso libanda boni sango ya Luanda okanisa bande côté pour nani question na qui mangati utika pe ba relation bandeko batu basa kuna lili banda koma mwana poto abosa na bandeko te na Luanda pena wana ba vrai te nga pe alona ba vrai te nga na masa na Luanda te na ba batu musuto yebanika masa naza pena ba masa te na Luanda nebi te bato balo bakina kanisa bango te na yebi te po nga pena na Luanda na ba masa te nga vivre abo na zala ba masa te na lingara te po na so na nga toujours na zala film robo na makila mabe ata na zala nga la faute te lo ba yebi nga de na zala muta show est-ce que ni bate yona linga ko inviter na zala ngala mutu te to zala na biso te va na kwano nga na kwano nga to kuta to pesa ni mbote to leki na biso voilà bon ceux qui o ba lo ba ke na bosa na bango na bitu so ba masala nga na pesi bino ka mbote place boza basi mibali ba mbote na bino ya ngwana dernière question na ngo ezali ke kotuna question fi moko tunanga bi pona nini ayokaka soni te abombaka te ne baninga ne babombaka nzela ya maya katisa
ngana bomba mu na plateau amasana kelika tena kelika bapata yambio na biso aussi c'était ailleurs ozonga zongi na maboko ici ya papa kelika tena bapata garçon sans complexe et ça la ko non bangate sonité complexité ataka masola faire ndeni apesa identité kaka ya poto nzela mai bato balinga nguti na ya la mai una koma lelo pe na kepe doki pe na ke France Belgique na zongi na ko li susu projet ne zakanini apa ndozi mukanda bon projet na ngala ngana za femme d'affaires femme d'affaires na za pe na mbongo belé nga fo le pas da yembanga ta pa mabanga boka nga fa yembanga bonga liboso na zo la vie mto yembanga ka papa hervé chanson mo bimba na jona nga merci vanessa ba fan na yo tu na batuto balinga ka ouais na pesi mbote la général fils kelele wala vie na atika ngate na pesi mbote na yawe mabanza garçon noir en direct de Turquie tinela bilo na ngato be balate succès ka songo mufinu ka Paris wana grand frère à moto ya tika ngate kabila ngate na ba mbongo na ye na lela fo ya langa mozalu fansayo na Paris atinaka déjà ba code et ya kebele na pesi mbote na chiko mabele mame Lasconi Bunzali Soussou, à la Vienna, et Moutouena Sala qui est là comme on le babo devant, caméraman quoi. Ceux qui étaient, Nana Golobaté, grâce à Lasconi. Oui, Lasconi de Simisara Mikot. Et petit au banga ou des agnes. Non, mon arabe basala la mission, et bien la terre balandé. On a le plateau. La souris, c'est quoi ta la galité, petit photo fan ici. Elle a battu sous un autre bacal. Bakadi ya mobo atsakale te bizate te petwa na makamu kokoti wana petwa dala ba show kokoti wana na mama ti na bosa la comité info za bunza boyende tolinga bata boy si ba mote na yena bosa ni te masala nga moko jamais da kitoko ya menga kitoko na France wala asala ba geste sala nga bien vient na nga moko Serge Bula navande na palele na bobini wana navande kitoko avandi senga pepele bambote belé ma fille elle verra je t'aime beaucoup Dino Mnabi Master Orfe Kikobo Master Digi Ngombo. Ok, merci. Ezalaki Lili Mbouyi na micro ya David Mombele M6. Merci Susuna Masanga Orfe Kikobo place Azali Kobo Sanato pesa na mbote na Christian Lukoki poto na poto ya Toto Boni Sango ya Wata côté Azali Maître Chicha Mabele Sonza Masungi et Laurent Nzote Zwami j'espère tout le monde na mbalasima bango bazali bato yo faire afungola bango port bazongi c'est la faire kaka ba merci na ba makambo yo faire asala komona mona mwasi boye aloba bolamu alobi makamu na ye alobi bolamu ya bato basala ye ngana sepela bongo po biso pe bafungola biso porte de l'opé tozwa moi espace poto vivre na mokili alors tokutani à la prochaine c'est parti. Depuis au banda kotuna batu, tu fais quoi dans la vie? Au plus ça nani musala, mais chez Tatou, Grèce, Athènes, bisi eza moko ya kolia. Bandeko, communauté congolaise nyoso, toke de pas ba chinois te, ba nigérien te, bisi eza moko, ndeko na biso congolais. Tala biloko nyoso, gunyoso lingi, oko liela ngukaka, awa, kokene bisika te, ndenge Jésus a lié ça 5000 personnes, ndenge pe Tatou lié ça, communauté congolaise. Na sala nini na mokili pour mériter Dieu soyo. Kutana chez Tatou.